évolue. Yoka faire, MS Mambo bese belé, to évoluer. Yoka koma faire, yoka to sur la musique et c'est belé. Yaya so beta ING. On va voir si Ferré évolue. Yoka faire. Nous serons avec Jésus des Nuances Ferregola dans le festival Eshima, donc Tozangate. Nga, Rosawana Lobby, pour la bonne musique, la très belle voix de l'artiste Ferregola. Fils aîné Yoko Zalate. Mais nga Rosala, Yewana pas Rosala. Bana Chango, Bana Eta, Maloueka, Bana Bondal, Bana Kitambo, Ngiringoto, rendez-vous eza moko. Lobby na centre culturel de Kinshasa. Voilà. Donc, en face, il y a quartier Otobengaka. Comment on appelle ça? J'ai oublié. Conchrist et Roi. Voilà. Alors, on a salut ceux qui l'ont déjà à Lobby. Lobby Karaboué. Donc, là, t'as Jean. On a moi. Lobby Penza. Jean Mora Kane au bêta, mana t-shirt. Donc, Toro Yoka, Papa Hervé, Moto Ayambo. Voilà. Concert à faire épée à les 4 et Bimi. Non. Ah, ngamona zala na kati. Mais on a zo mona, ezabika moi. Vraiment, félicitations à Ferregola. Un bon spectacle. Un spectacle vraiment de qualité. Toujours répété. 55 000 places, plus même. Et ça, c'est la Jésus des Nuances à Paris. Londres et date, et ça m'a bientôt. Ce qu'on a eu qui vous autres, la scène. La scène binonine. La scène binonine. Je fais. Yo, na ye, bolinga ka Ferregola te pona nini. Ferregola defani na famille na bino. Pour chronique musicale na bino ezala ben s'il te sur Ferregola parce que ce qui Ferregola zaki chèque ya musique ndenge bolobaka bolingo bosala chronique musicale ikolo na yite ndenge bosala chronique mafinga na bino sur Ferre c'est-à-dire que Ferregola leki ba artiste na bino parce que ngai na degré tid na sirisi na yebi ki moto ba chola kaeza moto a choix. Jamais balobaka betre masola moto eshua chaque jour pas ignoraka moto eshua ndenge bozo ganga na kombo affaire ndenge bozo finga affaire matin midi soir c'est-à-dire que Ferregola ndaza récite Ferregola ndaza numéro 1 Ferregola ndaza guide Ferregola ndaza ligne éditoriale ya musique parce que ba chronique et na édition musicale aujourd'hui c'est Ferre na internet c'est Ferre OK na TikTok c'est Ferre OK na YouTube c'est Ferre OK na Facebook c'est Ferre OK na ba télévision c'est Ferregola. Mais artiste na bino bomona kaza numéro 1 na télévision za numéro 1 te na ba TikTok ba Facebook ba YouTube aza numéro 1 te Ferregola nde kombo les otangama abeta concert c'est son nom qui est en train d'être cité na makambo tout boki na The Voice kuna kombo ya Ferregola nde otangama ba yembize mbo afali mais timbre technique ya voix eza ya Ferre bozo mona tite ke bozo s'embrouiller bozo dinga bo nuire na carrière à Ferre mais c'est Ferre nazo bâtir empire moko oyo ekozala solide dans l'avenir parce que ba artiste na bozo banzembo za éphémère Ferre za banzembo za temporel ici la raté tant to lobango boyini biso mais tant to tibino sur scène beaucoup raté lorsque je vous dis que c'est Ferregola qui détient le bâton de commande de l'actualité culturelle et politique de la République démocratique du Congo, Bondi Magati. Ferre Zaki ne beveni mati, mais Ferre Outubeta Mwanda Cop Beach. Tala Negezala qui plein plus à 50 000. Lobby samedi Ferregola la nanani na festival Eshima na centre culturel. Et sika oyo fali pupa, akuka kobeta concert denga bimako na stade de France na yi. Alakaki batobeta concert ba voireur bayaki mais fallait se présenter quitter orchestre ne se présenter quitter ni communiquer jusqu'aujourd'hui mais bino bo traiter ka faire un échec bo bossa nte ke ba erreur ya fali wa sala na musique ya Ferre kakande bo mona kango isikolo kwa Ferre ko beta kuna lobby na festival Eshima et cause la concert à grande envergure au besoin nte na centre culturel mais bozo continuer ko boya ba prouesse ya Ferre na musique tango to mona makambo wana to ya to tuna bino
siko boyina ka fere pour na nini mais bozana ba argument te. Raison pour laquelle lorsqu'on vous dit que Ferregola a identité, Ferregola a musique, Ferregola a représenté rumba, boso boya. Mais ba artiste na bino toyebi style ya musique bon bazo représenter te. Parce que ba kulutu tout ya musique congolaise ba yimba. Mais siko Ferre nazo garder siko ligne na bango, surtout le bibongo boboyi. Oh non, azana disque d'or te, azana le hotel te, azana le hotel te. Mais simple voix ya Ferre. Ils ont besoin de disque d'or. Parce que bah grand tout ya musique lilo bah certifié Ferregola leader moko incontestable bah artiste nyos bah accompagner Ferregola na studio pour bah yimba nzembo bah kutana na artiste le quoi grandeur à Ferreté Ferregola ko zaka nzembo bino bo komi kuna ya zalakiti ni même ça la répétition a kozoka ka talibo iti aki devant micro ya studio asimbika papier na bino abandi kuyemba et ayemba ngo avec justesse technicien oiseau arranger nzembo aluka ka voix ya Ferreté immédiatement voix faire bala na instrumental wana. Mais lorsqu'on vient témoigner ba grandeur à Ferre bozo boya to na to yeba oboya ka Ferre ngo pona nini po asalabi nini parce que Ferregola na histoire ya wenge maison mère Fereza cofondateur nango bo mata bo kita bo kolongola Ferregola cofondateur ya wenge maison mère te Didier Masela Lobango parce que Ferre Lobango mbalebele ba Adolphe ba Lobango mbalebele tango wenge musique kabwanaki ba to bataki wera moral po bazala na wenge maison mère ba créer maison mère ezalaki Ferregola ba Adolphe na Didier Masela les restaurants bayaki sima bazaki 3 ou ba motiva ki wera son banda et tango répétition banda ki bazalaki 4 wera son Didier Masela Adolphe na Ferre les restes batu bayaki sima. Lorsqu'on donne des témoignages pareils bozako boya mais lorsque ba kolo maison mère tan bazo esiloba bozo yina pona ni bozalaki te tango ba créaki loko boyaki sima mais bolinga bo sala lokwa bino bozalaki tango ba création siko boboya ka Ferre lelo moto zo beta musique ou ya musique na biso ya Congo rumba na ba norme na moto za Ferre. C'est là où tu dois comprendre binoté. Les seuls artistes oyo ayimbi ba kulutu presque nyonso ya musique congolaise za Ferre. Wera sona ko yimba ba kulutu te na nzembo fra congolais. Parce que wera sona za ba difficulté makambo ba nyongo e kangai. Iskuta ba nyongo e kangai atinda Ferre qui ko représenter. Tant Ferre qui ko représenter immédiatement ba adopter voix ya Ferre na fra congolais. C'est là où Ferre est devenu grand de la musique ko fa grand. Tant que tu lobango bozo yina wera solo yimo pesa loba mais bino bodinga continuer ko digérer ngoti